Mokolo mwa yambo ya boyoki bato, President Felix Tshisekedi abengisaki bayike ya société civile lokola Simosel, AETA mpe SSC esengelaki balobela bokambi bwa maponami, kasi Cenco esengi koyambama nsima mpo Monseigneur Marcel Utembi, mokambi na yango, azali na mboka te. Président Félix Tshisekedi elongo na mokokani wa ye ya Guinée-Bissau Umaro Sissoco Embalo na Sassou Nguesso bazali uto mokolo ya mposo na oyo mpo na milulu mya Toussaint. Martin Fayulu motambwisi ya Lamuka na mikolo oyo mpe mokambi ya ECiDé azalaki na Brazzaville o mwa minei moleki. Likindo lya bayi FCC libandi lisusu lelo te lokola lisakolamaki na mokonzi ya kala Joseph Kabila mpe mokambi na yango. Mingi na bakeli mibeko ya FCC elongo na ba senateurs balakaki mposo moleki kotikala nsima na Joseph Kabila. Mokolo moko motikali yambo na maponami mwa mokonzi ya mboka na Etats-Unis, President Donald Trump republicain esengeli azala na mitingi na ba etats mitano, Joe Biden democrate nde akozala na Iowa.